Amen balingami. Donc awa naza mingi na besoin ya kososolisa verset 19 na 20 po totangi 16 pona to comprendre nini oyo elekaki pona Jésus Christ na bantoma oyo atikalaki na bango ba 11 oyo atikalaki na bango po ete toyebi ke bazalaka 12 Juda azalaki lisusu na mulongo ya bantoma te. Tango Yesu akufaki Juda pe azalaki lisusu na bomoi te selo misala na ye oyo asalaki. Jésus Christ tango asekwaki awa ayebisaki bayekoli bakende na ngomba ya Galile. Akende na ngomba kuna esika bakende kokutana na badisiple. Balingami nalobaka mingi formation oyo Jésus Christ apesaki badisiple eza yango pe biso pe tozali ko continuer kino na mokolo na lelo. Me biso formation oyo Jésus Christ atikaki yango te siko tozosalela balingami. Amen. Tozosalela mibeko oyo Nzambe atikaki te me biso moko basali komi bato tobalola mibeko na ndenge na biso. Tobima na biso na mibeko na Nzambe tokoma kosala ndenge mitema na biso elingi. Yango wana temi na biso ya lelo ezali Jésus Christ azali religion te. Amen. Pona toyeba ke Yesu azali religion te. Na mutu oyo atangami chrétien azo comprendre ke Jésus Christ aza religion te. Memi Nzambe aza memi pa religion balingami. Po lelo ekoma ke nga naza catholique. Ngai naza musulman. Ngai naza bouddhiste. Ngai naza boye na boye. Me Jésus balingami aza religion te. Yende aza Nzambe akotikala Nzambe. Na kati ya ba discussion na biso Jésus Christ aza na kati te. Amen. Makomi ezali koloba na verset ya liboso ke Yesu ayebisaki bayekoli bakenda kozela ye na Galile. Bakenda kozela ye kuna na Galile wana Jésus Christ asekwe. Bakenda kozela ye ndenge biso pe tozelaka pasteur akoteya ndenge biso pe tozelaka nani akomodere nani akoteya na kati église nani akomodere na kati église. Bango pe ezalaki bongo na moma wana esengelaki base prepare balingami Nzamba preparaki bango bayebaki te eloko nini ekoleka nzoka nde ezalaki tango ya formation. Abengaki bango pona kokende kozwa formation po ndenge akufaki asekwaki etikalaki kaka amata. Me kome amimatelaki nano ta kokaki komata te sanke atika pouvoir na ba oyo ye aformaki. Alléluia. Na yebi te lelo yo na ngai soki vraiment toza formé, soki toza formé te na yebi te. Lelo tozomona balingami bantoma oyo bafukamilaki Nzambe na ngomba ya ba Olive tomonaka bango lisusu te. Na ngomba ya Galile. Lelo bantoma bakoma kosambela ya kotelema. Lelo kombo ya bantoma etikala kaka na minoko balingami. Lelo komba ba prophète etikala kaka na minoko. Mena kati na mitema na bango balingami bunzambe ezali te. Me mokili ezali komikumbisa na nzela ya kombo. Amipesi kombo nga bishop. Amipesi kombo ngai apotre. Amipesi kombo ngai prophète. Amipesi kombo ngai evangeliste. Ngai pasteur. Ngai docteur balingami. Me misala ya 5 ministère kati na bango ezali te. Alléluia ba mama. Na yebite soki to remarka ke n'église ko fukama ezalaka susu te balingami. Mutu na mutu azalaka na position na ye. Mutu na mutu azalaka esika gunzameli. Mutu na mutu azali esika azali konimba.
bozali na kati na eglize me tozali konimba balingami. Pongi oyo tolalaka na butu esilaka biso te, pongi na biso ekoma kokende kosila na eglize pona nini? Toza na biso na ta ya koreservoir te, toza na ta ya kozwa maloba na Nzambe te, po tomema yango libanda, pona tomema sango na libanda, tokende koteya ba oyo baza nano na eglize te. Haleluya. Lelo eloko tokoma ko remarquer bato bazali ko evangeliser balingami. Ole bakende ko evangeliser na gare, ole bakende ko evangeliser na hôpital, esika bato bazali na besoin, mais ba evangelisation elekaka kaka na biso bateyi, na biso bato tokendaka na église. Alléluia. Ozo ko invite mutu oyo yebi kasambelaka na église wana, ozo loba na yo kiti na yo kuna pezo zela yo. Bongo siko kiti oyo ya vanda, yo kende ko vanda ngo. Amen. Yango na balingami esengeli toteya liloba oyo ekopesa biso bomoi ke tokende koteya kakufa. Basali ya lelo bakomi koteya biso oyo bango balingi balingami. Ole siko bateya biso lisekwa ya Yesu, me bazali koteya biso oyo ezali kouta na kati na mitema na bango. Esengeli bateya biso misala na ekuluzu balingami, me misala ya ekuluzu ekufi, misala ya ekuluzu toyokaka yango lisusu te. Pona nini bazali kobanga ba eglize bandimi bakosila balingami? Pona nini bazali kobanga kati na bango, bazali kosalela religion, me bazali kosalela liloba na Nzambe te. Haleluya. Esengeli bateya biso bomoi balingami. Esengeli mukile te ya mabalingami. Poete Bible ezali koloba na mukanda ya Matthieu 5, mwinda batiaka yango na se ya mesa te. Me basali ya lelo, tanke bango moko bandimela nanu Nzambe te balingami, bazali kofinika mwinda na se ya mesa. Ole batia mwinda likolo ya mesa, poete bato nyonso bazala éclairé. Alléluia. Balingami biso bana na Nzambe tozali na posa ya kolia bilei na bomoi. Me bilei oyo biso tozali kolia ezali bilei ya kopola. Poete esika nyonso biso tozali kokende, balingi kobongolisa biso mitema te, bazali kolakisa biso miracle, bazali kolakisa biso mabota, bazali kolakisa biso mabala, bazali kolakisa biso mbongo, bazali kolakisa biso nyonso oyo. Haleluya, ya mukili oyo. Me baboyi batalisa biso nzela oyo ezali ya bomoi. Baboyi batalisa biso mibeko balingami. Memi ba oyo bazalaka na kati na mibeko, ba oyo batosaka mibeko balingami, babimi na nzela ya mibeko, bakomi libanda ya mibeko. Pona nini bazali koteya bango mateyi oyo ezali na sansi te. Amen. Basali babimi na mibeko balingami foto keba. Basali babimi na mibeko balingami. Papa na biso sambate yaki biso dimanche eleki, na biso bato tozalaka na lini, tozwaki mateyi ya mutu ya balingami. Pona kaka musala Nzambe ndenge ekufi, esengeli bana na Nzambe tozala ekenge. Musala ya Nzambe ekufi, bato babomi musala na Nzambe, ezali bato oyo bazalaka bato ya soloka, bato bazalaka banganga, ba oyo bakoma ba profete, ba oyo bazali koya na ba profesi balingami, ba oyo bazali koya kokabola mabota, ba oyo bazali koboma ba famille. Haleluya. Eza bango oyo babendi bana na Nzambe pe bakweisi bango babungisi bango nzela. Haleluya. Balingami tobosani pasi oyo Jésus Christ amonaki na ekuluzu. Yesu Masia na fimbu na ekoti ya nzube. Yesu Masia mupanga mupanzi. Yesu Masia maboko pe makolo kondane. Yesu Masia tikaki Nzambe na munoko na ete. Tanke ye moko azalaki Nzambe. Amen. Yango nazoloba na basi ya Jerusalem ke bopesa ngai mai te, me bomilela bino moko, bino na bana na bino. Poete yazalaki Nzambe balingami.
wana ezalaki kaka nzoto ya bomutu mutu eniokwamaki me molimo ya mwana na nzambe eniokwama ata mokolo moko te. me lelo biso bana na nzambe balingami ntango pasi ekoteli biso nzoto ezoniokwama mpe molimo lisusu ezoniokwama, nzoto ezolesama mpe molimo lisusu ezolesama balingami. sikoko ndima na biso ezali wapi? likambo ya moke kaka tozakami tobandi kotremble, likambo ya moke kaka tobandi kotremble, balobi mwana mabota eza tobandi kotremble, ole opambola nzambe, nzambe akoki kosala miracle, ozali kobangisa na mwana, obandi kolela, obandi koselamante, ozala mama ndenge moko. Tango bazoya kofinga yo na babokilo na basemeki, ole outilize parole, okamati parole ya nzambe obuaki, pona nini elikia eke na bana. Haleluya ba mama. Tobosa na pasi ya ekuluzu te. Yesu aniokwamaki pona yo na ngai. Yesu lolenga aniokwamaki elakisi kamemaki bikumba na biso nyonso. Tozolela pona nini? Tozolela pona nini balingami? Tobungisa kondima te ba mama na Yesu. Na tango ya pasi telema na libota na yo, na tango ya mikakatano telema, ngana lobaka balingami mikakatano soki ezate bunzambe pe kozala te. Haleluya. Soki mikakatano ezali te balingami, soki ba témoignage ya malamu ezali te, mikakatano ezangi biso, liloba pe kati na biso pe kozala te, pe kondima pe kati na biso kozala te. Balingami tango ba probleme yaka, yango esika mutakomaka liboma, na kofukama, na kojene, na kotanga Bible, na kopriye. Haleluya. Balingami basali ya lelo bazali kosala mingi na kisi, tala ndenge bazali kodekone. Likolo bakisi bazokenda kozwa balingami nzambe basangisaka ye na eloko mosusu te. Molimo mosanto koyi kosangisa ngo na eloko mosusu te. Me lelo tozomona basali badekone balingami. Ozali na molimo nzambe apesi yo. Nzambe apesi yo pe pouvoir. Olingi kaka kokenda kobakisa. Nguya emonisama kokweyisaka bato mpono ozwa lokumu ya mokili oyo. Eske lokumu ya mokili oyo bakokende nango wapi balingami? Lokumu ya mokili oyo ekopolila kaka awa na se ya mokili. Tango mususu yo mutukuto nano kufite, obandi deja kokata na maboko na misapi. Pona nini lokumu ya ndako ya nganga. Ole opambola nzambe na tango ya pasi nzamba simba yo pe nzambe mukolo moko. Abombela yo bomengo oye lobama na Matthieu 6:19. Haleluya. Tina 21 balingami. Oye lobi ke to bomba bomengo ya likolo. Poete bomengo ya mokili oyo balingami. Bampese bazali kolia yango. Bible ezali koloba na verset 21. Haleluya. Elobi ke sika bomengo na ngai ezali, esika motema na ngai pe kozala bana na nzambe, ba mama na Yesu, esika liloba na nzambe ezali, esika pe mitema na biso evanda. Haleluya. Tobebisi mibeko na nzambe balingami. Tobebisi mibeko na nzambe, tozali lisusu kati na mibeko te, tobimi na kati na mibeko. Mutu oyo ayebi nzambe te tango azoya kotumbola yo, yo pokoti na doshe na ye. Ole o comprendre ke mutu azoya kotumbola nga za mutu anormali te. Tika ngai na tikala ne sika oyo nzamba apose ngai. Abakuku atikalaki na poste balingami. Tokanisa te katiolamaki te. Abakuku pa tiolamaki. Me atikalaki po etazalaki na biti ya kobikisa Israel. Haleluya. Yesu atindi biso tote ya sango malamu. Alobi ke bokende na mokili mobimba. Bokende na mokili mobimba. Pona bokende kote ya sango malamu. Pona bokende kokomisa bato nyonso bayekoli na nga balingami. Pona bokende koyebisa bato nyonso batosa mibeko na ngai. Pona bokende koyebisa bato nyonso babima na soloka. Pona bokende koyebisa bato nyonso batika banzambe ya bikeko. Me kaka ba oyo bazali kotanga Biblia balingami. Eza kaka bango pe bato bazali kobalola Biblia. Tanke Bible ezali koloba likomi moko te na Biblia tokoki kolongola, pe likomi moko te na Biblia tokoki kobakisa. Haleluya ba mama.
nganga tango asimbi bible po nganga pa asimbaka bible ndoki pa ayebi bible balingami sata pa ayebi bible Lucifer ayebi bible soki Lucifer azalaki adorateur na lola pembeni ya Nzambe. Haleluya. Pembeni ya Nzambe balingami Lucifer adorateur, adoration azalaki adorateur balingami. Adoration oyo lelo mokili ekomi kobebisa bokomi na piste bolati bazebola bato bakomi kosala soki makambo nini ya soni na kati ya piste balingami. Lucifer azalaki adorateur. Na yebite grade ya modele nini ya zalaka nango lelo oyo Nzambe abambaka na mabele ezalaki kaka Lucifer. Bongo siko yo na ngai lobi soki totei mibeko te. Haleluya. Yesu atindi biso tokende kopesa bomoi na bisika nyonso biso tozali. Balingami soki balobi tote ya sango malamu na Samari na babisika songolo mpakala ezali vraiment koloba liloba na Nzambe komema yango bisika nyonso biso tozali kokende. Balingami liloba na Nzambe ezali kifunda tokotia na mutute elobami na Matthieu 11 na verset 30 balingami ezali kifunda biso tokotia na mutute me ezali liloba na Nzambe oyo ezali léger oyo biso tokotambolaka nango na motema. Haleluya. Kondima ezali te ke moto akouta soki epai wapi aye kokuta na montagne olembi abotoli yo ndambo ya kolia amemili yo amatisili yo ngomba. Balingami esengeli tomata ngomba moko na moninga na tango yo kiti na tango yo mati simba pe moninga bokende liboso. Me lelo na ba religion ya lelo, haleluya, tozali komona lokola wana nde basambelaka bien kuna nde basambelaka bien te. Amen ba mama. Okoti na église mususu omibangili yo moko ke awa vraiment tika kaka na bima bunzambe ezali te. Mais soko oza na kati ya molimo balingami okokota bikota kota te. Meme mate yo tolandaka na internet soko ozali na kati na molimo balingami okolanda bilanda landa te. Po ete mabe ezali makasi na kati internet. Mabe ekoti, kindoki ekoti, nyonso ya mabe ekoti. Balingami tozomona kaka na internet. Haleluya. Bato bazali ko bala na balingami kaka na internet bato bazali ko divorcer kaka na internet avortement ezoleka kaka na internet bazali ko kufa pe bazali ko kunda. Haleluya ba mama. Nyonso ezoleka kaka na internet. Meto tambola na mukili mobimba toteya sango malamu. Wana sikoyo Jean-Baptiste tango amataki na ngomba na esobe ya zelo balingami alobaki teke boya kozwa mbongo boya kolata bagrife boya alobaki bobongo la motema bobongisa nzela po ete mwana na Nzambe azali koya bobongisila ye esika balingami. Lelo mateyi wana ya Jean-Baptiste ebunga. Est-ce que tozo comprendre te? Na église na kendaka mukolo wana vema na sepelaki pe na gravaki mateyi wana ya Matthieu 24. Eza rare basali na Nzambe bateyi ya biso mateyi wana. Matthieu 24. Matthieu 24 balingami ete ya makate na basali na Nzambe. Bible oyo ya pisome balingami lelo nde tokomi koyoka na internet ta mususu mutazo utiliser Bible ya David, pisome ya David balingami. Basali na Nzambe batushaka memi pa mukanda ya David. Haleluya ba mama. Totambola malamu na se ya moi. Tote ya liloba na Nzambe na se ya moi. O moderaka te ya liloba na Nzambe. Poete oyo yokaka na tongo. Oyo yokaka tango nyonso. Oyo kendo kozwaka na église. Oyo zwaka na internet balingami. Yango poko mema pono te ya pe baninga. Haleluya. Me basali ya lukuta suka na bango ekozala po ete Matthieu 23 Bible ezali koloba suka na bango ekozala. Balingami soko ozali na tanga vema Matthieu 23 kobanda na premier verset tina suka okende komona makambo nini Jésus ayebisa ba pharisien na ba scribe. Peut-être par hasard ndeko nanga mwasi yo nanga pe tobengami ba pharisien tobengami ba scribe. Ba oyo batambolaki na Jésus mais babandaki comprendre l'autre côté vina bango ezalaki kaka na ba désordre vina bango ezalaki kaka na kotiola vina bango ezalaki kaka na babulu yekeka balingami. Haleluya.
musala esengeli amema évangile, musala esengeli abongolisa bato mitema, musali esengeli apambola me amodire te. Jésus awa alobaki bokende kobatize bato na ngai nyonso, bayamba molimo na ngai mosanto, batosaka mibeko mikolo nyonso ya bomoi na bango. Haleluya. Tolakisa bango mitindo. Alobi ke tolakisa bango mitindo balingami, me biso lelo mitindo tobuaki yango. Tozo welela kaka ndenge na te ya kaliloba na Nzambe na kokota lola. Balingami, nani alobi ke soko te ya kaliloba na Nzambe ozali na nzela na Yesu to kokota lola? Nani alobi ke soko ozalaka na eglise mikolo nyonso kokota lola? Nani alobi ke soki omoderaka mikolo nyonso kokota lola? Nani alobi ke soki oza diakre to yembaka liboso ke mukolo moko kokota lola? Balingami, lola ezali na faveur ya mutu te, na lola kopi ezali te, mbongo ezali te. Oh, Jésus napesa yo combien po ngai na mata lola? Non. Alléluia ba mama. Liki 13 na verset 24, Bible ezali koloba na biso ke ba porte ezali mibale. Porte oyo tolobaka nga porte munene na kokota yango te. Memi porte ya muke balingami eza na kali. Eza na kali porte ya muke. Wana ba pharisien batuni Jésus, banani bato bakokota? Haleluya. Point d'interrogation balingami, banani bato bakokota? Eza bayengameni bato bakokota. Tobosa na teke Yesu azoloba na biso tozali bato na masumu. Na se ya moi oyo mutu na bosembo azali te. Soko kaniseka na se ya moi oyo mutu na bosembo azali te, mama tata milengelaka po ete mukolo moko. Haleluya. Otambola na nzela na boyengameni po ete mukolo moko mona gloire na Nzambe, po ete mukolo moko ngai pe na mona gloire na Nzambe. Tomema evangile balingami, tomema evangile ya Nzambe na mitema, tobongola mitema pe tobongolisa mitema. Balingami, tango mususu pasteur abongola nanu motema te, mazo bongolisa baninga motema. Ta mususu pasteur azali grand muyibi, me azopekisa baninga bayiba te. Tango mususu pasteur azandumba, koma pasteur azandumba ya kote ya mate ya kindumba na kati na eglise balingami? Koma pasteur azali muyibi atele mabandi kote ya mate ya muyibi? Koma pasteur oya bongola motema te atele makena yeli bino bobongola motema? Alléluia ba mama. Esengeli tozala éveillé balingami, Yesu azali koya. Kobanga memi pa profete wana oyo monako alalaka na Bible, alamukaka na Bible balingami, bazokosa biso mingi. Koyeba Nzambe, koyeba makomi, kotanga makomi balingami, kofuka mamingi kobondela Nzambe, efongoli libiso révélation, efongoli libiso makambo biso toyebaka te, oyo basali na Nzambe bazalaki kokosa biso, lelo babimi na mpwasa balingami. Eske batindika lisusu bato? Haleluya. Batindika lisusu bato te, potango zolingo tindika ngana koloba na yo, faites attention. Amen. Nakoloba na yo ke kosimba ngai te, s'il vous plaît. Nakoyebisa yo ke kosimba ngai te. Pona nini nazali susu aveugle spiritualité. Lelo batu wana babandaki kotindika ka batu, bazozwa kaka batu na bango oyo bazanano na se ya bazanano na libanda ya ekuluzu. Bango wana nde batu bazozwa. Me batu oyo bamona deja gloire na Nzambe, batu oyo bazali kotambola na mwinda na Nzambe balingami, eza rare babanda kosimba bino, batindika bino bakoyisa bino. Alléluia. Basali balongwe na rai balingami, basali ebele balongwe na rai. Yango na Bible ezali koloba na biso na Matthieu 22 na verset 14 balingami. Haleluya. Basali bazali ebele kasi baponami bazali muke. Tolanda louange na adoration te zolanda na internet. Tolanda te ke musali na Nzambe wana fukami micro e mati. Amati si voix afukami azolela mekati na ye eloko ezali te.
azo sala lo yenge po bato bamona ye ke azo sambela nzambe ke azo tombola kombo na Yesu, mais au contraire likati na ye misala ezali te ba mama. Alléluia. Basali mabe bakomona nzambe te balingami. Bato ya soloka bakomona nzambe te. Yesu azali religion te balingami. Mais Yesu azali mokonji wa bakonji. Makomi ezali koloba. Hallelujah. Na Hébreu 13:8 ke ye azali lelo. Akozala lobi. Pe libela na libela azali nzambe. Akotikala nzambe. Na kiti na ye na bokonji balingami. Profete moko ta kopikola ye poete yakenda kovanda, evangeliste moko ta kopikola ye poete akenda kovanda, nganga moko te, haleluya, oyo akoki kopikola ye pona ye avanda. Alobi aza kaka bobele ye. Exode 23. Haleluya. Aza nzambo azali na bomoi. Exode 23. Aza nzambe oyo asimbaka ekuluzu. Aza nzambe oyo akitaka na libumu ya mama. Aza nzambe oyo ayaki kolakisa biso misala ya ekuluzu. Aza nzambe oyo asala ngai nazala kino na mokolo na lelo. Aza nzambe oyo alamusaka yo balingami. Lamuka na pongi ya kufa oyo tolala. Balingami nga na lamuki 1h du matin. Tisiko na lali te 2h. Nazalaki awa na biro na ngai. Nazokoma nazo medite. Pona nini pongi ezate. Navandi 1h du temps na mbetu. Pongi ezate balingami 2h. Haleluya. Nazalaki awa 4h ekuti ngai awa na mesa. 5h ekuti nga na sofa balingami. Na bandi konimba. Haleluya. Nalobi ke metango kwa dore koke soki na lali kaka na kokobondela te. Basali ya lelo bafukamelaka lisusu nzambe te balingami. Totia likambo na mituna biso ke bafukamelaka lisusu nzambe te. Tika ke nzambe oyo aza na bomo ya pambola biso. Soki bafukamelaka nzambe te baza na connexion na de roi te balingami. Connexion esi ekufa ya bango na nzambe. Amen eba mama. Napesi parole pa ya mama Iza. Mama Iza ozali? Amen, gloire à Dieu. Parole eze pa ina. Alléluia. Gloire à l'Éternel. Connexion katani balingami. Bana na nzambe mbote mingi na sire toyoki ke Yesu aza religion te. .com. Malobe eza pa na yo mama Iza. Nana zobenga. Ye mutakata na kina zongisi. Yango apesi yo maloba. Maloba. Amen. Yana zoloba kaka liloba ya nzambe ebima bamba tezote ya matongo midi pokwa biso nde bayoki tozoyoka totyala misala eza te tozoyoka kaka elekaka na nzela mwana tozosala biso eloko moko mwana ntango ateyamaka ayokaka toza lokola bana lokola te toza bana epai ya nzambe nzambe aza papa na biso azoteya biso ntongo midi pokwa biso nde tokokisa kaka totya na misala tozala kaka bayoki ya pamba te toyoki kaka eleki eza liloba na nzambe ntango ebimaka esalaka bikamwa ntango mpe eteyamaka ntango ezoteyama eyebe te ndenge ezoloba ezokuta eloko na moto sikoyo moto tozoyoka liloba wana nini ozosala. Haleluya. Elango na lolenge nini totya na misala liloba na nzambe ete tokontinue liboso nzambe ayozela biso nazongisi liloba pa mama merci nasoma Iza merci bamama lokumu esonga epai na yawe ezesu bamoto aza na mato ya koyoka ayoka moto aza na motema kobomba abomba
kosala bandeko lobiko ezali personnel lobiko ezali personnel tosali eza individuel nkoloba ete moninga akobikisa moninga te Alléluia. papa akobikisa bana te mwasi akobikisa mobali te ndeko akobikisa ndeko te mobali mpe akobikisa mwasi te ata bolingo yango ezotanga lokola mafuta bandeko sali ezali individuel alo yango wana moto na moto aluka kobongisa eternité na ye yesu apesi biso nzambe apesi biso nzela atieli biso yesu po ete tobika alo tolanda yesu totia matambe na biso na matambe ya yesu totala pembeni te totala gauche te totala droite nzambe apambola biso na maloba oyo toyoki lokwa toyoki biso nyonso oyo nzambe alingi koloba na biso na oyo mama ibaye kobandisa tosoki kobondela nzambe mpo na maloba oyo toyoki moto na moto ayebi nini oyo nzambe atei ye na ntongo ya lelo alo yango wana